Boutique Bijou d'or Mosi Elengi. Boutique Bijou d'or Mosi. Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mosi. Boss, voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or. Boutique Bijou d'or Mosi. Elengi. Bandeko na ngai na este na bosali bino te oyo eza koleka lelo etali bakole nyonso. Nzambe apesa bongo riche kongo asepelaka te. Tolembi baviole, tolembi bakoboma. Carré, carré. Carré. Ok, là c'est Il y a la popo. Il y a la popo. Il y a la popo. Carré, carré. Carré. Ok, là c'est Il y a la popo. Il y a la popo. Il y a la popo. Carré, carré. Carré. Ok, là c'est Il y a la popo. Il y a la popo. Il y a la popo. Carré, carré. Carré. Bonjour, bonjour la famille. Mama Bijou naye koprésenter bino appartement na biso oyo ezali chambre, salon, cuisine. Appartement na biso oyo tobengaka yango appartement numéro 1. Mama Bijou alobi tala, botala bino moko ndenge tosali appartement na biso ngebu ngebu. Botala appartement na biso ndenge ekomi. Appartement na biso oyo ezalaka na Matonge na Irebu A37. Appartement na biso ya chambre, salon, cuisine. Botala ndenge ekomi ngebu ngebu. Mama Bijou alobi tobongisi yango mpona bino bana ya poto, bana mokili mobimba. Appartement na biso ya chambre, salon, cuisine, botala ndenge ezali kitoko. Mama Bijou alobi kokende na yo mosika te, contacte nga mpona appartement oyo, okozala jamais déçu. Na kati ya appartement na biso tozali na douche debout ya kitoko, toza na cuisine ya monene. Chambre na biso ezali chambre ya lit de deux personnes. Mama Bijou alobi benganga, ozwa osala, osala réservation na yo na appartement oyo, okozala jamais déçu. Memling ekosa inter ekosa oyo vraiment na talu kaka ya mokie pamba, hein? Mama Bijou alobi benganga, okozwa appartement oyo eza na Matonge na Irebu A37. Appartement na biso aire moko ekomaka deux chambres, salon, cuisine. Chambre, bomoni baporte oyo mibale. Elobi na kofilmele bino partie 2, na kokɔta na kati ya chambre et puis na kofilmele bino lisusu cuisine nango. Awa ezali première chambre. Deuxième chambre nango eza na nsima ya rideau oyo. Na kati ya deux chambre na biso toza na batoilette, badouche debout ya propre, ya kitoko. Na kati ya chambre oyo bozomona oyo ezali na télévision, eza na frigo, eza climatisé. Ndenge moko mpe lisusu awa, soki olingi ozwa yango deux chambres, salon, cuisine, tofungoli tous les deux portes. Soki olingi ozwa yango chambre, salon, cuisine, tokofungolela yo chambre oyo moko et puis tofungoleli yo cuisine kuna. Appartement na biso eza na salle à manger. Appartement na biso ezali na bakiti yango ya kitoko, badivan na biso. Appartement na biso ezali na climatiseur. Appartement na biso totiaka ventilateur au cas où topelisi groupe, tolingaka bato bautilize baventilateur. Appartement na biso eza na télévision. Appartement na biso eza kitoko makasi, eza na bacarreaux ya propre, eza vraiment propre makasi. Mama Bijou alobi bozala toujours branché, bosala baréservation na bino. Tozalaka kaka na 7 place, baplace na biso ezalaka ya kotonda. Et puis lisusu nini? Toza na biso kaka na deux appartement oyo ezalaka na cuisine na kati. Yango wana Mama Bijou alobi soki olingi okende congé, benganga rapide mpona osala réservation ya appartement oyo. Moko ezali na première niveau, oyo ezali oyo ezalaka na rez-de-chaussée. Bato bayebi appartement numéro 1. Otala ndenge appartement numéro 1 ekomi ngebungebu. Mama e, moto akosala séjour awa te azwi zéro. Appartement na biso eza propre makasi. Mama Bijou alobi balali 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 balali. Merci na moto nyonso to apesa nga confiance. Merci na bandeko nyonso to bayaka kosala séjour. Nazobengisa bino ndako na bino bolingaka botala ndenge nini Mama Bijou asali yango lisusu. Mama na prix nini? Na prix mokie. Hein? Soki okosala ba long séjour à partir de 3 mois, Mama Bijou alobi 30 $ ya pamba. Soki okosala ba séjour moko ya mokie, tokozwa yango na 40 $. Appartement na biso, avec 40 $, oza na appartement oyo oza mobimba, hein? Malili lokola chambre froide. Ozala toujours branché, bos'abonner massivement na Bidor TV, bokozala jamais déçu. Otala appartement na biso ndenge eza kitoko. Mama Bijou azobengisa bino, bana mokili mobimba, nazobengisa bino na appartement oyo ezobimisa solo ya bonheur, ezobimisa solo ya kitoko, hein? Babone na nga nyonso, bato nyonso tu bopesanga confiance oyo bokendeke na maison de passage na biso, Mama Bijou aza kobengisa bino. Boya, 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 bokozala jamais déçu. Tozokota sikoyo na chambre, tozokota na cuisine mpona kolakisa bino ndenge appartement oyo tobongisi yango kitoko. Bozomona bamurs, bozomona ndenge tokomisi yango. Botala likolo ndenge ekomi, botala likolo, botala bino moko. Mama Bijou alobi biso nde mosala. Bozotala likolo nango, botali, bomoni ndenge appartement ekomi kitoko. Balobi te Bidor TV nde makambo, eh? Awa nde mosala. Balobi zanga na yo nyonso, me zala na mwa makuta mpona kosala boye. Il faut mbongo. Mama Bijou alobi boconfier biso, grâce na bino nde mosala ezokende bien, nde bopesa biso confiance. Merci na bao babanda na biso ntango mur oyo bozomona ezalaka jaune, hein? Botala lelo ndenge ekomi. Grâce na bino, mosala Mama Bijou d'Or ezokende kitoko. Merci. Nazozela appel na yo. Tala numero na ngai na suka, benganga, sala réservation ya place na yo ya kovanda. Bomo bokomona siko cuisine yango, et puis bozomona chambre yango. Soki bolingi deux chambres, salon, cuisine, kaka bino. Deux chambres yango ezali appartement numéro 2, nde ekomaka deuxième chambre ya appartement numéro 1. Donc soki moto ozwi appartement numéro 2, ezali chambre simple. Soki ozwi appartement numéro 2, ezali chambre, salon, cuisine. Soki olingi bofungolela yo appartement numéro 2 oyo ezali awa, basangisi yango na appartement numéro 1, esalaka deux chambres, salon, cuisine. Wana eza mpona bato oyo bayaka famille. Ozoya na bana na yo na Kine, kobukana te, benga Mama Bijou, sala réservation ya place oyo okozala jamais déçu. Toza na groupe na biso, toza na citerne oyo totiaka réservoir ya mai, sécurité ezali assuré. Tokota na chambre et puis tokota na cuisine. Et surtout, n'oubliez pas de cliquer la cloche de notification qui est juste à côté de abonner pour être notifié à chaque fois que je vais mettre une vidéo sur YouTube. En faisant ce petit geste, vous m'aidez non seulement et aidez aussi ma chaîne à grandir. Alors mes abonnés, alors mes loulous, je compte sur vous. À bientôt.